tozana image ya FCC bakoti réunion. On ne peut pas nous intimider. Hein? Na lobby na Kabila boy politique. On a bien Kabila boy politique. Ah, il s'agit Shadari a bengi jour wana na Mwilani. Monsieur le président, il y a FCC autorité morale. Tu as besoin de une réunion na Kingata. Lobi na mona monto wote. Recensement na lobby bien il faut to yeba koko na bino na noko na yo. Fayulu il faut to recenser, to identifier, to yeba koko na bango. Na lobby toza besoin to yeba koko ya Fayulu na noko na ye. Toza besoin to yeba koko wa muzito na kokololo na ye. Fachia vanda aumela. Aumela vanda au royaume kutu Congo comme ka royaume. Ah, royaume ya yi dépassé tout. Oui. Ndenge to nyoko maki tangu toko koma na 37 ans de toko banda ko tala ke non pouvoir toko pesa ngoni. Alors section la section. Royaume 10e ri. Tango bazalaki ko kunda bibembe na 10e ri batumba biso timoto. Wana boye bakiso. Revanche c'est ko humela na pouvoir. Oui. Ça veut dire que tu as vu combat élection na mboko. Maman naza ko yebisa yo. Na bibliothèque na dictionnaire ya Congo. Na tongo osombi carton Thomson na $5 ochena ndako. Oye na salle au lieu fufu tondi ozui garantie. OK ko voter nani. C'est qu'on est ngoko ba ko Martin Fayulu wapi? Martin Fayulu aya nanu na limité na siège na biso ya IDPS. Aya nanu na siège kuna to komisa ye nanu moye koli malamu ya politique. Ba bombe na bango ko sala eloko te mboka to suto kabele ya ngonzambe. Moyen ata ozana bomba na olingo bwaka na Kinshasa eko simba na yango biso te. Tala nde ba utuko lokota ba bomba mususu na ndako ya John Numbi. Wazo banga koleka na soso koleka na mwasi. Akimia ke Zimbabwe babengane na Zimbabwe. Rachula Caramel, correcteur News TV, mesdames et messieurs, bonjour. Est-ce que ma casse a quoi que boza ibele, balobi actualité amboka nde a to lobila ka bisoki e ko beta milinga correcteur News TV a ça rappel na ba oya ye, ba baloba ka malamu, ba manyola ka penza ba dossier politique ya mboka. Na ndenge ya mokete na bwende ba dossier ali ebele entre autres dossier Matata Ponyo, ba sénateur ba livrer Matata Ponyo na justice. C'est là qui vraiment débat. Basi liko ba beti mokonza mboka mbatana mukongo ba sénateur ba boyi pourquoi et ce qui ndenge nini wana donc ye mambo belé lelo recensement général to monaki mukambi ya primature Jean-Michel Sama qui ne okutana ba ministre mosusu pour na kosala bongo ko tuna bango cahier de charge c'est vraiment recensement général ça na mboka to ki nanga mosusu ba to FCC ko ba soki recensement sali que et empêcher ma problème en 2023 en tout cas ba ko tomboka makasi pour ba boy glissement salama en 2023 nango dossier ali ebele to ko solango lelo la mo la mboka arbitre ya peuple oyo bozila kana correcteur News TV mokola lelo to na sengo makasa oyambaye arbitre peuple en tout cas to li sengo makasi ya koyamba mokola lelo. Merci madame Rachou na musala malamu ozali kosala. Merci na bakongomani nyonso bakolanda biso monde mobimba na pesi bino bambote belé bisika bozwami tozalaka na esengo l'air bolandaka biso puisque monaka bato balandaka biso na bandako eza teke biso tolekaka bango na mayele bango peta musu ba na mayele koleka biso baza pe na makambo bakokolo ba porter un plus koleka biso mais ça dépend ya bolingo mboka de monaka biso quand même toza ko partager mayele na boanya oyo monaka toyaka boye poto solo la matali Congo soki nazala Burundi ata Rwanda nakokaki koya na plateau na yo te mais lokola masolo etali Congo yango monaka so bengi nga so invité nga monaka na yaka toujours eliboso na pesi yo merci na invitation na yo na kosenga na bandeko nyonso toujours ba continuer ko s'abonner na chaîne na yo o le kalaka ba info ata butu moi
ozwela bango ba info na source yango tokosenga bango ba s'abonner pe ba partager ba émission et osala biso kitoko puisque ko s'abonner eleki na kotindela nga caméra na micro c'est que soki muntu alingaka yo na musala oyo osalaka puisque d'abord mikolo naza ko féliciter basi oyo bazelaka eloko eutaka na poche ya mobali te omoni mwasi oyo deja alamukaka na ntongo ayebi ke non so nasimbi micro na nga mpona luka invité aza mwasi moko esengeli tobwakela efololo ke muntu avandi azozwa tshombo abandi kokosa muntu ke non malaria ekotungisa ngai mpo mobali atyela ye $10 na mpesa basi ba orange mane na ba mpesa wana turo oyo mikolo baatula mais siko so omoni mwasi akobima 5 heures aza na raisonnement ayebi ke fo nabenga die donne kanyinda abenga arbitre c'est que mwasi wana azalaka deya na bwanye na mayele net babino barashu na aflate yo te mais il faut encourager yo mais soki bato balandaka yo na bao balingaka yo quand même il faut quand même bameka un peu kosoutenaka yo kosoutenir ezali baabonnement wana et yango ekosala kitoko mpo balakisa ete balingaka mosala wana. Merci beaucoup arbitre kasi bato bayebi kozaka na sifflet olembi arbitrage ya mboka okoka susu te mpo dossier matata ponyo ekoyinda kuna arbitre okotala kaka boye olembi yo pe ozwi mwa kanyaka déjà non nalembi te elingi kolakisa ye te ozwi nga a pied levé tellement nazalaki na bibundeli te ntango nayoki appel na yo olenaki ndozwa bibunde nalobi non soda esika bitumbe ezweli ende bisika okokobundela koloba teke lokola na munduki te moyen abunde eza te non awa nazo aplike siko makofi seke ata na sifflet te seke kolakisa teke so nazangi sifflet moyen abunde eza te non lokolo invitaki ngai bayimboka bazali koluka nga na plateau mwa temps oyebi ke nabetaki mwa tour na mboka kozala un politicien ou un communicateur kozala ya Kinshasa kaka te mais faut ozala pe muntu okokende na basource oyeba ndenge nini baprovince mosusu yo kotambola yango wana kosenga bandeko nyonso balingaka Rachou la caramel ke nazalaki te yango wana nazala komona na plateau te. Bon retour na mboka eza ya koyinda makasi dossier matata ponyo balobi IGF akosala makambo IGF partout eloko tokolanda IGF lelo na ba radio na biso toyoka dossier na meli biso so ya motuya matata ponyo esalaki vraiment débat makasi basénateur baboyaki kolever immunité sikoyo awa bakei kutu congé parlementaire mais tokoki basénateur en tout cas balivrer mpo na akende kose présenter na justice. Madame oyebi moto lokola matata ponyo akosaka koleka na pese oui matata ponyo aza tata moko mabe naza na souvenir mabe mpona tata wana ana ba dossier belé oyebi biloko kolia toliaka na kati avion o bapesaka biso mwa gâteau na mwa dole ya mokie na ka mwa canette ya mwa coca wana kombo na ezali lisusu kuna mama nasengi na l'état congolais abimisa bana bato bazalaki bayibaki basoso bato na bamapa na mabata babimisa bango na prison ya makala ngonge koki bakamatelanga batata oyo ya veste oyo ya mabanzi oyo ya bafrançais zanga mituna makolo oyo bakota na makala ekomi elengi mikolo oyo nazolinga nasala société na ngai ya bashawarma na makala oui puisque bato mbongo bakoti kuna ebele bakobanda kosomba nga shawarma mikolo oyo mpe omoni prisonnier okende makala otya parfum ozomona bana nyonso to ba primaire bakende na parfum oui bon yekola français yango tokosenga lisusu ke avant bakanga ba ekole ya tour oyo il faut bakende na bana na biso bana oyo baza na ba première primaire deuxième troisième quatrième bakende na bango na makala balakisa bango ke voilà les miyibi de tour de Fachi oyo bango yeyo balakisi ba vie camere balakisi batu nyonso wana tout oui il faut bana na biso bazala na histoire bayeba ke non na année 2020 na année 2021 na année 2019 bakangaka miyibi na mboka na biso banti valeur net ba vie vital camere malgré atam konzi mboka lobi aza sérieux aza sincère puisque tango alobaka za sincère mais côté ko bende bi chop chop a sincère na ndenga osakana te bon ata yo moko mutu sincère azaka na makala c'est pas un DP motu nezo yati si mutu azali sincère puisque ayebi ayi benda ka misolo mingi papa honnête correct sincère sérieux omoni mutu nyonso ke avant sala yoko ayibaka azalaka makasi na kobenga so yebise benga nga 8h ya kobenga 7h soko yebise ya rendez-vous tokutana na poule mal
na 10 heures ye déjà 8 heures azalaki deya place wana muntu wana aza nani aza muntu honnête sincère azokoaplike biloko na ye wana ndenge nini mpo abende o misolo mokolo akobenda yo okomona ye lisu te c'est tout. Oui, nde naza koyebisa oke histoire ekokobunga te il est temps omoni matata mponyo tentire aza nango wana nakosenga ye chemise na ye nyonso ya mashi courte wana atipesa ngai ngonga yango oyo mpo bazoyamba ye kala mingi te pa Vital Kamerhe lokola balataka cravate ya rouge bango nyonso mibale batikela nga bacravate wana pardon nasalana nango émission bandeko bakotuna nga oleka na bacravate so te nalobi yanga esi enzuluki nyonso me matata mponyo na mbongo ye ayibi mboka atikela nga bacravate wana 149 millions 280 kaka muntu moko matata ana badossier ebele aki kotonga université babenga yene wo université Mapon wana ezalaki université ya misolo ya bakoko na ye batikelaki ye toyebana eza nini mboka oyo biso tolamuka boye ngai naluka $1000 ya pamba oyo naomona yango te $2000 oyo naomona yango te me okoyoka muntu mosusu na misolo matata aza na badossier ebele oyebi ka système oyo atindelaka baagent na banke ke baagent na banke babanda kozwela mbongo nyonso na banke oyebi mbongo ya bato bakufwa mbongo ya bato nyonso bamonanaka isu te mbongo wana ekendaka wapi ifo toyeba baverité matata ndenge aza wana kutu lobi na butu bayebisaki nga deja ke bazali kozongisa mai na température ekomaki na 0 ozomona nayebise vie matata kanga motema eya makambo soki ekondima justice akolimbisa yo me na ndimi teke muntu lokola matata mponyo akokozonga mobimba so talika misu ya matata mponyo na linete na ye wana muntu akosaka koleka na puku oui bato bazoyiba bayoka soni te me biso bato tozali koaplike lingala facile lingala pete tala nde balobaka bataliban oyo ngai kutu naza na nga kuna te oloba taliban oloba mouta nasi na uta na nga nayaka nzelaka minyo yoka esi atoloba ndenge wana nde nakoyina moto wana na lingi yo lisu 100% siri nde nakoloba ye te bato nyonso babengaka nga taliban mouta nasepelaka na bango nalingaka bango makasi ebongo dossier afimbo ekendela po lembi oyo bato babi oyo pena basi bazwi bapesi okanyaka desio dossier ya fimbu touti kosolola na faci ye moko faci alobi dossier wana olobaki wana ezalaki malamu tellement azwa kocreye bastructure ebele bazolinga bacreyele nga structure moko katikati ya gouvernement na présidence mpona kobanda kofiakola na bato baza na présidence banti valeur ebele oyo babatami na présidence nde na kobanda na bango puiske kuna epa mokonzi ya mboka nde fo mpe lisusu tosokola lisusu ozomona yango na kofélicité baconseil oyo bakosala mosala ya malamu na niveau ya présidence oyo bakoakompagne mokonzi ya mboka na ndenge ya bosolo me baoyo banti valeur bavandeli kuna bavirgule naye koyebisa bango ke na kofiakola bino nde nakoloba ete tata mokonzi asi alaki ngai lokoli ye soki alaki akokisaka kaka kotanda bango mpenza otandi mutu mpenza asemboli loketo na wana otyeli mai mpenza likolo ya debafula na ye wana to mabunji na ye wana bandi kofiaka moye matata poni ndenge asali boye so bazwi kasa fimbo babeti ye omona matata poni ya kobimisa biloko ya mboka oui ouais bato ya FCC bakotomboka balobi batie lisu likolo ya lisu kandi bino bolobaka dossier a toyoki recensement général et handicapé nango élection en 2023 te po soki kaka et empêcher 2023 balingi kulika maglissement te bana bino lisu likolo ya lisu bato ya FCC bazalaka lisusu te FCC si ekufa yebisa ngai esika omona réunion ya FCC soki oza réellement ndeko journaliste oyo mpenza olandelaka bainfo réunion ezalaka lisusu te oui clos yali albita pepe eza te keso basali réunion babenga presse ya ofilme bashu na respectaka yo makasi oloba biloko ya balabala te nalobi yebisa ngai esika oza na image ya FCC bakotie réunion on ne peut pas nous intimider nalobi na kabila aboyi politique kabila aboyi politique Shadari abengi ye jour wana na Mwilanyi monsieur le président ya FCC autorité morale tozala besoin toya na réunion na Kingati alobi na mona muntu awo te
Kabila lobi na mona moto na kinga kate botikela nga ba jeune nga ya moto puisque les grands wewo mikolo ezayi. Oui, les grands wewo tournage moko na ebisho mikolo azana besoin kende ko sala tournage moko na Angola na Nigeria ba ozela ye. Ya to lobi ba wewo nyonso balingi ko yekola ba bando kende na kinga kate mettre na bango akozela bango shina rambo. Donc yo satina ba wewo bakinde kuna. Bakende kuna ba yekola kokumba puisque shina rambo ko alobi bozela ko l'excellent ngonga na biloko na bino ba président de la république wana bole botikela nga moto na la bisoto zoyo kate ha benga ba wewo kuna le bana na faire ya recensement pour yango la molo zo ko recensement na lobby bien il faut to yeba koko na bino na noko na yo Fayulu il faut to recenser to identifier to yeba koko na bango ngambo menga ke sodali pepe kuna boye bakite na lobby toza besoin to yeba koko ya Fayulu na noko na ye toza besoin to yeba koko muzito na kokololo na ye toza na besoin puisque toza ka 80 millions de Congolais nous tokomi 150 millions ya ba Congolais tamsu tokozala au-delà et recensement eza iloko moko kitoko idéologie papa Etienne Tshisekedi wa mulumba tikela kibiso pe fachi akosakate alobaki ki yakopeso carte ya bomoto carte wana ya biométrique fo carte wana tozala tokomo tambola na ba carte moko boye soki soso ameki ko do dango boye carte bebe wana carte nini wana pe umona boye police akotengo lakisa carte nini osenganga carte mapa uto carte de lecteur élection ngo c'est sérieux osenganga carte de soso yango tokoloba recensement to yambi yango kitoko na pesi ba mboti wana za moyen glissement glissement ezate 2023 babongama bazabana ngai kutu na sina yebi dauphin ya FCC ezali Martin Fayulu nde naza koyebisa bango ke 2023 babongama puisque tokosala système ya avant tokende élection na tongo so bi FCC ele dauphin bango Martin Fayulu ça dit la muka ekufi la muka esi ekufi kala ebongo na kichi omoni te mama evo bazayeba na kingakate azu alobi 4 ekomi kichi yes la muka eza sute la muka esi ekufa tala nano elongi ya Fayulu alo omoni la muka eza esusu muzito akokaka mpiaka te Fayulu akokaka mpiaka te baba vie na nga na yebi bango bien bon oui bakokaka mpiaka te bakei kuna lokola epashi na rambo milliard eza nano preuve nini nakupesa yo bino bozalaka boye wo preuve ozoluka preuve nini mama kinenge nini preuve eza wapi papa merci lokola oluka preuve zela 2023 tango komona candidat Martin Fayulu ya FCC lokola mama Olive Lembe Olive ana pointe Olive a un problème nanu d'abord balandela nanu yo kanisi pour se défendre na égal à lobby non société lobby que non naza ko accompagner gouvernement yangwana est-ce que tu sais ko voter muntu lokolo livre na kati ya mboko yo non président baki ke muntu ko succéder ya ozala mwasi na ye bato ezala kana bibembe soko ko felinde ko mona motema malamu ya Olive ça ça fait ba opération bana baza ba malformation maman c'est que prière bosala ka na bota mwana malformation pour ya kosalisa nga opération ko zote muntu mususu ndenge na zabo na okemba na zangi garantie na zangi nyonso pesi nga inda kute osu bali singa te non il faut zo kaka yo bando ko sala prière na butu généraux parce policier o mabala ya kuya oyo bato basali awo na nini na armée oyo mabala wana ezokufa mikolo nyonso wana aza na kolonele kutu moko auti kobotola mwasi na botoli mwasi ya bato bazokende kolakisa document la lobi o document nini ni bo babali yo ke sikola te bilamba wana na kolia yo zoba ke Martin Fayulu ndako zala dauphin FCC mokonza mboka na S temps batunia ke lobi monta ko succéder a kozala bongo mwasi biso to ko kanisa peut-être kozala mama Olive kozala mama Denise peut-être mama Denise mama Olive po ekoza pe dessin ya schéma madame na yebisu ata eloko mokonzi ya mboka ta mususu alobaki bien te dauphin ya fache Jean-Marc Kabunda olobi nini dauphin ya fache Jean-Marc Kabunda donc ça veut dire Jean-Marc Kabunda président mboko oui soki fache alembi mandat na yesi Jean-Marc Kabunda koti oui nage sur nage okumona oui soki Kabunda lobi akoki te Augustin Kaboyi oui mais comme il nini royaume te alors section la section royaume 10e ri tango bazalaki kokunda bibembe na 10e ri batumba biso ti moto
wana boye bakiso revanche c'est kohumela na pouvoir. Oui. Ça veut dire que tu as biso kombo élection na mboko. Mama naza koyebisa yo. Élection longwa na bibliothèque na dictionnaire ya Congo. Tokosala. Na tongo osombi carton Thomson na $5 ochena ndako. Oye na salle au lieu fufu tondi ozui garantie. OK ko voter nani? Corruption. Naza koyebisa yo ke Kabila tiki carton ya soso $100. $35. Ba soso ekonda wana we botama lelo. Ya mwa minen $50. Ya mwa mike wana net mwa kuye wana. Mais ba soso lokola mabunji na ngayo oyo Kabila tiki yango $80. Siko lelo facha ya kitisi. Kitina nte ko ta vike mkoni. Poto ko yoka bato bako beba koloba kaka koloba se koloba. Tikeli bino tabo somba ba congélateur pe obongisa courant. Ah, puisque soki na minute so ekiti so se ko banda ko polo to boyi solo ya ko bota malade ebele na mboka. Ah, yango to ko senga. Ah, oui, ole to banda ko solo Kinshasa non. Bo somba ba congélateur ba bongisa le bino na courant. Timgoni. Kala mingete. Moni sanzo. Ba ko benga mokonza moka promesse sur promesse. Promesse. Mona yo tango fele. Yo yebisa nga jour wana lobi mikolo yo banda mbongo naza kufutela bana na classe na komika kosombela bango shawarma na tongo tout mais siko zo yebisa ngani facha la kakal salaka de tolobi lokola bana ba tango fele bile yo fele bilami bale wana sit bolo ka suni bongo atani la muka otomboka likambo ya senia waseke wasali musala ngai muntu ya makasi na lamuka Steve kivata benge nga jour wana yebisa ngai ke Martin Fayulu na muzito ba o distraire nga talande na ye mabunje ezongala. Oh là là. Na poste ba pesa matungulu kuto alobi fachi kolanda babiloba lo banyoso wana te pesa kaka Fayulu musala ko mona Fayulu akoka kampia ka te. Ko musali ba pesa Martin Fayulu. Omonti bazui mwasho bache na banka mwasho bache sika wana. Soki ba félicitations à la dame. Mama wana mwasi ba malunga. Mbuyi wetu tetu mwa bana weto. Na siko na ko yebisa yoki soki bazwa kaka Martin Fayulu majiji député national bacha ye wana hey bulinga bulu yoka na fade no kuna na epenga linga dina lelo siko ndingo ko baba ko tsa Martin Fayulu wapi Martin Fayulu aya nano na limete na siège na biso ya IDPS aya nano na siège kuna tokomisa ye nanu moyekoli malamu ya politique. Ça comment moyekoli malamu le to benga soldat du peuple. Tant les a bateau bazar ba nouveau venu. Ya zan te. Martin Fayulu ana kwa makasi. Eh. Kwa ya nini? Papa. Soldat du peuple Martin Fayulu a son école. Martin Fayulu a son école. Combien de députés? Soki baza tende hollandais monsieur ba député Martin Fayulu baza. Na la moka ba député le pays du peuple bazali. Ndayebi ka moko wala taka combinaison wana. Te bongo mama Charlotte. O ba komi ko ya siko ba zo ebele 2023. Ba ebele ba député ba kima kuna po ba zo ebele 2023. Mais moi ba zo chance ça te. Te Martin Fayulu son attend ya ko la divième. Ba pese ka musala. Na ko pese musala ni po ne ba ko nommer to tanga ki ba to la ba to moni nomination ya ba to RVA na ya banque. Akende na Bukangalonso. Abanda ko gérer na moni ba meme baza kuna mingi na bantaba abanda ko gérer ba meme na bantaba ah oui ayebi ko sala biloko wana mingi ye nande ko moni yize katumbi ko te kuna ya masangu na biloko mususu baza makasi habita peuple kama congolité ye usama makamba to ba seki mwana mboka Noël Tchania wa kanisa ki akopesa gouvernement ya gouvernement ya banque akoza gouvernement ya banque azuite ba pesi mwana mwasi mwana biso kabedi mbuyi félicitations place azali akamba penza banque centrale malamu to mona dollar ko kita to mona vraiment mbongo sokile na maboka batu. Madame, loko na koko yebiso Noël Tchani bazala na accord moko te basinya kina mokonzi ya mboka po eteke ba pesa ye banque te. Yaka biloba loba ya batu na mboko koko boye démocratie ya moninga te. Que soki moninga proposer likambo net Noël Tchani a proposer ki wana bo ebanda ko soa bin. Puisque ngai na solo la déjà na Moïse Katumbi.
Moïse Katumbi a Congolais de père et de mère. On l'a bien dit. A Congolais de père et de mère. C'est là qui bien t'es. Moïse Katumbi a Congolais de père et de mère. On est bien bien. Azo banga nini. Muntu a Congolais azo kamba équipe ya Mazembe. Azo kamba nyonso, aza gouverneur nyonso. Oh là là, voilà une révélation. Nini yango. Mais pourquoi c'est ce bandit qu'on se connaît à parlement debout, il y a eu de pèse. Ndena ko yebisa yoke. Moïse Katumbi batika ya vanda. Congolais de père et de mère. Siko ezo soye pona nini. Yo, c'est pas déclaration madame Moubouli. Na lobby Moïse Katumbi a vanda. Aza Congolais de père et de mère. Oyo ekosuwa yeseka aza Congolais de père et de mère te. Bon Martin Fabien aza Congolais pour ça na eu de pèse. Recensement de koyeba. Po mikolo oyo en moko fayulu anango ba Congolais ba na en wana te. Wasotali fayulu ndenga zoloba. Eta deti yeju. Ka fayulu za chilumbu chikwa na fachi. Chilumbu chikwa bozotala kaka en na muninga. Ha wana ba Congolais te pardon. Pardon. Makambo yo eko salanga somme. Siko likanisia le père et les mères Congolais de souche, Congolité. Pour na yo. Proposition wana. Non, eleka na assemblée. Comment tu es tombola haine? Tu vas na so bien. Tombola haine te. Unité ndeko tombola mboka na biso. Tu vas na piaka mingi. Tu vas na crise, tu vas na nzala monyoko li. Unité. Ezo ko tombola valeur ya ba Congolais ezoleka. Wa mimoni ka zama kasa ke ndo telemela yango. Ba député kutu nyonso baza de d'accord. Ba tsiko batalaki Moïse Katumbi akona te. Avandi na yenye. C'est tout. Mukonza mboka état de siège. To moni bato bako circuler ba bomba benga ngoni ni ba bombe ekozala kaka bako bwaka mukonza mboka longwe kuna. État de siège. Ba bomba na bango ekosala eloko te. Mboka to suto kabele ya ngonzambe. Moyen ata ozana bomba na olingo bwaka na Kinshasa ekosimba na yango biso te. Talande ba utuko lokota ba bomba mususu na ndako ya John Nombi. Wazo banga koleka na soso koleka na mwasi. Akimia ke Zimbabwe babengane na Zimbabwe. Ako telenga na lokola ntela en général. Bakeko lokota ba bomba na arme moko boy arme wana balobi soki ba bete za silence so ba bete koko boma 100 personnes. Ba lokote biloko nyonso wana. Ezanzamba lingi Congo. Omoni pouvoir oyo nzamba lingi fachi makasi. Botika fachi avanda. Fachi avanda aumela. Aumela vanda au royaume kutu Congo comme ka royaume. Royaume ya yi dépassé tout. Oui. Ndenge to nyoko maki tangu toko koma na 37 ans de toko banda ko tala ke non pouvoir toko pe sangoni. Toko zongi sango pe na ba Congo uto to zongi sina bangala kono. C'est tout. C'est qu'il faut retenir. Bon, en tout cas, pouvoir. Kaka 30 quelques auto souffraki, nde toko sala. Tango toko sala, nde to lembi, to tali, to boakeli bangal, ou soit to boakeli ba Congo. Boa, mina sem. Te. Kaka Swahili we utiko bunga na Congo. Balobi chasse à la sorcière, IGF ako kanga bato, ako sala. Jila lingeta, miketa, kangelanga bangu. Jila lingeta. Osotali misu ya jila lingeta. So ateli obozo kama subezo kita. Alingeta bato pese brasa. Commandant chef ya force d'action à lobby. Ce qui nani pasinko ya biso ki olalo loti jila lingeti seke hotel d'intérêt madame seko za moyi bisale savoir lobby a lingeti so talier lisu na mikolo yo masube bandi ko bim na salinini na Congo ba commandant de troupes auditora ya ka sampiche asambi sakate po jila lingeti atangi classe moko soki aye azotala nano so côté na bureau na yo azo banda ko vérifier na tapis makolo abamiyibi bakotaki wana abandi olumba tapis so ovandise pembeni ya mesa azo yeba déjà combien ba paquet ya dollars ekotaki wana oh là là ozomona ndesika bazoko ko comprendre yete bango bakanisi non jila lingeta azo ya na système ya molimo
alumbi yo nanu akanisho ososala 10 ans oyibi kombi mire bandi koyebisa ye bayibaki 100 000 bayibaki 200 000 dozomona jila linketa osoyebi alingeta ngo na chiluba miketa flash on ba flash wana ba ndi alingeta miketa kwata banu man mona matata mponi nanzo twazana ngo wala mawa ba grangolo babatamina sena to bazebele tika ba grangolo c'est-à-dire mbolongo ezanga sena wana mbongo tozoluka na Kongo yana sena c'est ça mbolongo baza wana na utako mona mbolongo moko azobina moyena tage atako motena ya matise pamba azobina bayena equipe moko boyi azobina mbolongo wana azapena na raison nga kolinga sena ba na yes Steve Mbikai wana akende komifunda na leta aloba pe oui amifunda nano aloba ke oyo ngape na zwaki yango yazongisa no balukeli nayi nake nayi wapi puisque muntu botoyeba muntu malamu na Kongo muntu akende komifunda na leta ye moko alobi kake na ye komifunda nazwaki 100 000 to nazwaki 50 000 moto pesi le dossier ne zape bato ba kotela kanga mo mosusu tipo de mesures eza le seul ministre wa zongisi mbongo quand même soka sa déplacer puisque oyebi ko yiba na ko déplacer muntu akozala na intention ko yiba déplacer siko ayeko etena déplacer ya eteni lo bazanga bina ine pesi ko déplacer eteni soki kuto eza na ministre moko boya asali biso kutu bisala sala to mona hata tonga te eteni problème na a déplacer ki déjà intention wana siko ayeko zongi savoni ke za moto ndenge José Magila lo bareke mbongo baliaka yango soki ebele lokola eteni azwaki yango ebele kite yamoni fona azongisa eza nanu mobesu azongisi ko bolingi nini siko itangelanga muntu aye kozongisa mbongo nani alors awa mokonzi mboka akocontinue toujours banomination tokozela bamandataire bi albite ya peuple bakotya esika nini à la place nanga banome Christian Bosembe bapesi ataki mandataire moko na place moko esalanga bien oui non aza jeune moko aza koepatenga mingi na komba na ye akosala mosala kitoko aza koepatenga parmi bacommunicateur parmi les journalistes un homme mongala oyo na akomona vraiment na komba akolite nango akolakisa grandeur ya mokonzi ya mboka grandeur ya Congo akolongola haine c'est jeune wana bapesa ye responsabilité moko ekosalanga bien. Je le salue là où il est, mon grand frère propre, Christian Bosembe. Alors, habite à Pepe Tokomi Nasuka, Bako Signation na caméra, Jonathan Bonganya, Kengonga et Sili. Pepe Congolais a retenu un dossier politique ya mboka ya mikolo. Mboka ekomi elengi, politique ekomi elengi, ezobebela kaka bamiyibi, nde bazolo bake le pays va mal po bayiba ki mboka. Pona biso bato to yiba ki te le pays va bien. OK. Pona bino bato boyiba ki le pays va mal. Bon séjour na makala bato bona makala bolandinga na pesibino bambote bele ba ope bazana intention ya kokende na ko senga ka na aner na DGM attention na ba kombo nyonso doutez oyo bazana kombo liste ya IGF yana mama moko asala misala mikolo yo mama Fifi Masuka mama na asala misala na lwala somo muyeja zala ko distraire biso muyeja avanda batika mama wana Fifi Masuka sala musala. Merci beaucoup. Tokomi Nasuka bande kolandaki biso de partout. Merci. Moi mbote na bandeko. Na pesi bino mbote yo muto betaki libako malamu ya kolanda ngai puisque kolanda biso ezate ke to forcer yo. Na bolingo kaka olinga kalibitro bilinga karashu. Ana taye lokola ya ba Rwandais. Faut landele nanu malamu potale nanu bien totale nanu bande kuna ngai na pesi bino bambote sika bozali na linga kabino mingi batu nyonso bolukaka nga plus 243 85 044 10 11 plus 243 85 044 10 11 Nzambe apambola ba congolais nyonso tout sans oublier le numéro 1 Munto Alengisaka, le plus géant dans le monde.
alataka kitoko azalaka bien déjà bazotala ye monde bazokanga faci beto. Vraiment, vous allez kebele partout dans le monde. Vous l'avez dit, biso Rachel Caramel, la linga bino makasi. Kobe paki vous allez kebele. Merci mingi na Londres. Na bossa na rate kopé ça un coucou à mon grand frère papa Olivier Massamba. On va la maman ma vie Mass Angèle la Newcastle. Et puis mon vieux titan Nzenza Kimpoanza babi yende yaya quoi. Merci à Roger le combattant mon vieux depuis la France et puis à l'empreinte digitale Roger Moulenda babi lisu ya papa chéri et yenda Kabola Kapenza Bilinga papa chéri sous la toile. En tout cas, merci. Merci Soussou, na ma jumelle propre Léa Omba. Merci na Josie Moussaou que j'ai dit un coucou et bon rétablissement, bonne santé à toi. Merci à la personne qui était derrière la caméra, Jonathan Bongana et l'assistante. Merci Abi Bakalaminguité, Togo Solama Solo, Nadia Lenika Ninda. Restez toujours connectés, branchés et envoyez un nouveau message. Tous on a pour te répondre de bino ba préoccupation de bino nyonso.